Ok, soki akimi na ye, ngai na responsable te, po ekomaka kaka mikolo ekomi soki musicien alongwe na orchestre oyo Grâce ayebaka mikolo, soki ka musicien alongwe oyo Grâce Mbisi ayebaka. Ngai nalobi, ngai azalaka moto ya moto te. Soki akimi, nayebi nanga te. Bongo tala kamera, loba oyo oye poto ya na kini, aye poto pe te, toloba no. Yango Nzambe oyo katela fe Ferre Gola pa makasi te, yo osaka na shetani a makasi te. Bino okendanga bongo te, esimbi zala conscient, tokati kaka mpo na yo. Oza mwana poto, oza mwana poto, babeta yango wapi? Mamelo si abeta yango te, obeta yango wapi? Me wapi nano lelo toatima, tokenda libulu, tokenda libulu te, tokenda libulu. Bon, namemo na libulu. Oyo site nini? Oyo site nini ko? Kongo elengi, kofiba bonbon. Grâce Mbisi la sexy, bato balobaki mingi mpo na Grâce. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpo na Grâce la sexy. Sa kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy, Dimitri Balodore ya kotalela sexy, Ale Jango ya kotalela sexy, Héritier Scrame ya komonela sexy. Vie nanga César Masi Clé. Mama ya kotalela sexy, chéri ya kotalela sexy, badugu ya kotalela. Martin Kapika, Tracy Pro, la main magique, la famille Mbizi, nos sim sponsor ya makasi. Unité d'élite, bomonie la sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaquez, chérie, Harry. Tula de Luxembourg, eite Kongo elengi. Balisa mwana mokati mbile. Balisa mwana mokati mbile. Johnny Pele Pastoral. Tolobaki ndenge alakaka mosala kaka okangi, emonaka badétracteur na biso, artiste na biso babi délégation ya bamusicien, bamosusu baye te, bamosusu baye. Fally mpo batika mpona merveille nani bapesaka Fally anniversaire, Fally anniversaire avant de baédition te, mpo bamusicien baoya lisu te. Bino boye ekomaki. Oleki kapu ya te soliste, mais surtout en plus soliste okotikala, nayebi okotikala na yo, mais yo oye na poto, nayebi, nayebi. Mais Fally mpe akobeta mpe grate, akobeta mpe solo. Kabuya botiki, botiki mpona liye mpe aza kaka animateur. Toye na volonté. Ah, donc non, baza ebele. En fait, esaliki mongo lokola ya déjà, esaliki toya na mosusu kuna na ya tosala part des choses, ta mosusu tu wana mpe mosusu kozenda ndenge nyonso besimbi te. Me bapale tu nazoyoka so na komba otielaka. Oyebi te ke esimbi te na yo moko, waconscient te, esimbi te, waconscient te. Kosimba te, c'est trop. Oye na poto, oyoki yango wapi na Paris? Oyoki yango wapi na Paris? Babeti yango te awa mpe banganda mpe eza na baboite, eza kokosanga te. Toya na Kongo ya to respecte bato. So na bino aussi zoyokana, sauf problème quand tobimisaki album, programme baclip esi, peut-être que dans 5 6 jours. Ndeko na mpa wuti mpe. Picho bongoso. Te na ngai, mais nde nini okoluka problème epa ya Fally? Otanga na misene ya kini na ye, bazalaki na Italie, to na Paris, mpo nga na baza na Paris, totinda ye akima lopoto na Paris. Mais nde nozotapta na Paris awa, kimi na ye. Aya na accord ya patron na ye Fally. Nde tokutane accord a Fally mpo Fally ayebiki toza na Paris, baya na baza na Paris, akosala émission. Lobi ozozwa, mais nde bozonga Kini, bozonga Kini. Te, tozonga Kini bango te. Le 18 bakende Canada. Mais te, yo moko mipona okima na Paris to okima na Canada, yo moko mpona. Te, okima na Kinshasa. na Kinshasa. Mais équipe te mpo musique ekomi mpasi, musique bamusicien baoya esite fali azwi mwa grade kapa asali ngolu boye e okima nde te. Eza na posa kozala na musicien. Awa nde awa tiaka bamusicien, bamusicien soki oke susu oya esu kote te, kote ekomi mpasi. Tala oyo eleka. Ok, soki akimi na ye, nga na responsable te, po ekoma kaka mikolo ekomi soki musicien alongwe na orchestre oyo grâce ayebaka mikolo, soki ka musicien alongwe oyo grâce mbisa ayebaka, nga nalobi nga azalaka moto ya moto te. Soki akimi, nayebi nanga te ya bongo. Akima na Kinshasa. Akima na Kinshasa. Akima na Kinshasa. Akima na Kinshasa. Soki ozongi bango na kimi. Aza l'aise. Etali ntango ozwa polo na fali, etali. Akima na Kinshasa. Bokange, bokange passeport, bokange passeport. Aza na passeport na Lakisa passeport eyinde, oloba bongo te, olongola. Ekangama mibale po. Mais balobi bino so boye poto so eza bakanga bino bapasseport, banatika tikilo passeport otambola nango. Shida ibula makopi nalobi nini mosa mwindu, ok, na oya shida tozala bonete. So tofali azala moto ya motema mabe, so bokomi ka na aéroport, soit disant bamusicien, baleader na bino babotola bino bapasseport, koloba bongo te. Fali osalaka bien vi nanga donc fali wana mpe aza mpaka nayebiki babotola ka na aéroport kaka na Charlie na Roissy Charles de Gaulle wana oyebi aza lese. Mais te na poto awa bato makambo ya mokanda azwi mpe atie mpe zemi, atie zemi rapide rapide kaka, mais mokanda mokanda, mais homme mare mwasi na ye topesi ye mbote. Bato bana mikanda na poto basala ebele, baa bagigolo. Je bosse. Okima. Te, nga likambo na okima, soki akimi nakangi yo, nakangi yo. Akotika mpe kokima te, okangi. Maintenant yo ozelani, tokendaki to na vitesse, nga nayebi nanga mi présente nani, tokendaki to na vitesse. Alvarito Solo, salut l'homme de bicarbonate. Vraiment, l'homme de bicarbonate. Toi et moi, original. Mbanzanko. Yo mpe ozalaki mpe na générique mpe olekaki. Nabeti su na oyo na fona te. Sisi ozalaki na guitare, olekaki ko liboso. Ngai donc. Maintenant yo na maka osi ndeko ai musicien na biso artiste, yo na maka osi bowelelaka nini? Bino bamusicien ya Fally Ipupa na bamusicien ya Ferre Gola, na comprendre bino te, yango bowelaka nini? Bino na bino bakongole bowelaka nini? Yo na maka osi owa guitariste ya Fally Ipupa, ye aza guitariste ya Ferre Gola, bowelaka nini na maka osi? Ba bacamarade bawelaka, ba bacamarade te bawelaka. To bakongola te, fo tozala na bolingo po ye guitariste na moninga guitariste, bawelela nini? Bawelela nini? Est-ce que yo soki ata Zela maka. Osala déjà émission oyo? Zela na ede tolaka notre terre, maka osasala émission na alors boyeke ye aza mokonzi na biso, et puis ya na bavoiture ya bien, guitariste ya liboso oyo aza na bakara bi boseki ne oseka ngai. Aaron. Yo wana begane. Topesa masolo bakarte mpo na na Kasi ye moto alobi tokati kamera, alobi aleki bino, ye ana kara biere. Eza na biso eloko moko, oza consciente na Congo, quand on parle de l'État, je me suis imposé moi-même na makasi ya président Fally, naobimisa guitare yango moko, ozoka na 13 TV sans cri, tout tozobimisa. Donc naza na temps ya comparer na moto ye mpe à travers yango mosusu. Tekoteka kamera, loba, lobi, loba, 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 takati, loba, loba kila, tala kamera, tala kamera, loba oyo oye poto ya na kina ye poto pe te, donc loba no. Poto eza Akoyaba pe. ezaka. Bakoyaba pe. Yango nzambe oyo katela fe Ferre Gola mpe makasi te, yo osaka na shetani a makasi te. Ferre nayebi jafoka Ferre tira bilamba esa. Bino okendanga bongo te, asombi oyebi nzela na mikolo eza makambo baka Ferre asombi voiture oyo asombi, ye mpe asombi lisusu, asombi benkas, babakisi lisusu lumbu, asombi kokenda bakasi ya edanga kazela Ferre asombi Bentley. Bentley. Fally na Bentley mibale. Bon, ye abakisi lisusu. Fally. Fally tala Lamborghini. Alakisi Eza mabe. Solo. So asombi eza bien. Yango te ya lokumu akoma kotina mokili après biso. Toujours bazalaka derrière biso. Wana Ferre Gola nsima na bino. To ba musicien congolais bazalaka toujours derrière biso. Ok, maintenant un petit mot tokomi na biso na suka. Okoki koloba nini par rapport dernier libre parcours tozala rien. Moi Miracha bayebi makambo oyo. Ya Willy Etoka, ya Willy Etoka ayebi makambo oyo. Merci que la première dame de Lausanne balobi motema te kobelisha Emeli Nzemba, Alain Diak le roi de Chicago. Est-ce que parcours libre parcours esimbi? Zala constant tokati kaka mpo na yo. Oza mwana poto. Oza mwana poto. Babeta yango wapi? Mami Losi abeta yango te. Obeta yango wapi? Mais wapi? Nano lelo toatima tokende na libulu. Tokende na libulu. Te tokende na libulu. Bon, namema na libulu. Nalobi te yo tya te basi na bino otambola nango otambola na sele. Otambola na sele tokotekama. Na poche mpe eza te j'espère. Tokende na libulu so toyoka yango. Tokende na libulu so toyoki yango na libulu te. Napesi yo 100 euros. Ngai na 100 euros. Yo opesi ngai 200 napesi yo 100 euros. Ok, te défier caméra. Il y a pas de souci. Ok, kosenga te na mona kotelema te nga mpe natelema te. Nakosenga te tokotelema esika moko. Ok. Neti na film. Ok, merci beaucoup neti na film. Baprojet eza nde même soki na yo me baprojet ya nde libo wana poto awa ozonga nani tika nga naloba makambo na ngai didumbisi tikali na makambo oyo mpo ntango okima yo okoma o didumbisi nga nalobi oyoyoka makambo na nga me nga na edokima na yo ozwa mokanda okima na Kinshasa mokanda te bango ba bamisisa mikanda te po bazwa mikanda bamisise tokunda héritier lelo babeta badata bana mikanda na poche okofasifani mpe akofasite bango mpe batikali ye akozwa visa ye poto na moto ana mokanda héritier yaka poto ye bayaka poto te kokima mpe te conseil na pesi na kamera biso ofingaka te ya bato droit libre par droit chemin te nga alingaka bato bafingaka te eza mabe te ya bien po baparent na bango so batali na basi na mwana bana na bango te bana basi te babasi bayebi ke epai ya grâce misi foto fingaka po eza bien te so moto afingi ofandi koseka yo fingaka eselo afinga te mpo na ye mal poli te. Ok. Moi, je suis pas maman na ngai toza 14 personnes tozalaka na nde babotama. Mais nini esalaka bino bamisa Fally boza trop na gaz te papa? Na gaz. Te yo na gaz, oa na gaz mais kokonte omoni epai na bino omoni bakontaka kaka. Na mokili eza na chance. Mais bino boyede Fally te kasa promotion makasi te. Mais yango nalobi ndenge oyebi nga na gaz. Nayebi na ngai. Parce que gaz yango nazwi. Tala bato atelemeli nayebi nayebi na ngai meta programme ya mouvement ya ndenge. Bidondi alobi kekela na gaz. Ok, nayebi na kompo na ngai mais soki okimi de gaz nde esila mpe poto nde bazosila moko moko. Napesa conseil ya kokima te tokatikanda kokima te. Susi na oyo osala beso okima. Susi na ngai nde lokolo basusi na ngai. Kasi bozopose tout le temps te. Ngai naolingaka nabimisaka secret kana ede Fally Pupa ayeba. Fally akokima. Ngai naolinga na ede Fally mpe na ngai ayeba déjà kati na ye kaka. Auti Italie ayeba combien de musiciens baye kotoka ayeba pesi na yaka. Chef d'orchestre ezala nani? Azali atele Ete boza disperse kwa. Bazalaki esika moko akozonga lobi na poko aza Italie. Ok, merci beaucoup. Donc Alvari tosili biso tokimaka na Kisasa na mikili eya fierté na bino ya Congo na eya fierté na bino ya Congo biso tozala po tozodefendre Congo. Naza meilleur guitariste Afrique na kala mingi na décembre na trophée, ça fait plaisir. Agence ya moko oyo elongoli bana kini complexe akar ke balaki mbambala surtout yo musicien otambolaki mbambala te ke bamilinga ekosopa yo solola na Adams Business avec Adamo Kumbo motuka ekolonga Dubai okoma Kinshasa neti na film ocomprendre te. Notre service est basé sur le fret maritime et aérien. Nous faisons des arrangements pour visa Dubaï, visa 2 semaines, visa un mois, visa 2 mois. C'est disponible ici à Adams Agency. Par exemple, vous avez besoin de commander une histoire à Dubaï et nous, nous sommes là pour permettre à ce que les gens qui sont à Kinshasa, qui n'ont pas la possibilité de voyager, de venir acheter des histoires de Dubaï, mais sans pour autant voyager. Nous organisons du groupage des conteneurs, des conteneurs de 40 pieds, il y a des conteneurs de 20 pieds. Avantage ya biso na bango eza ke osombi motuka na Dubai, oza na possibilité ya kotya biloko na yo mosusu na kati ya motuka, okoya ofuta le même prix, ofuta kaka mbongo no ya motuka, autant de ligne okangi na motuka yango nde ofuta biso. Sans complexe, olingi jeep, olingi mon bébé, olingi ata train, tolongo Dubai okoya ti Congo. Je vous invite à venir à l'agence Adams Business. Nous faisons des visas à 130 $ seulement. 3 jours, vous avez votre visa. Et il y a un service d'accueil à partir de l'aéroport de Dubaï. Il y a une voiture qui vient vous chercher et vous déposer à l'hôtel. Et nous allons vous encadrer pendant votre processus d'achat à Dubaï. Vous pouvez nous contacter. Adams Business. Rapidité, différence et confiance. Indi eyindi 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 toza na kati ya bureau ya Congo Elengi masolo eza ndeni vedi toza na biso ba sponsor, tozosalaka publicité mpo na sponsor na biso babi derrière Grâce Mbizi Congo Elengi qui est derrière, qui est derrière Congo Elengi, qui est derrière Grâce Mbizi. Sasa omoni masolo yango vedi ba maître Maurice mpe bakoti yango, ba Eric Mando mpe bakoti masolo yango, balobi boss de boss Mwami Rajabu vedi Congo Congo Elengi mobima na Paris tozosala promotion balobi Mwami Caps. Donc nayebisi bino ba Congolais, nayebisi bino Congolais de Congolais, nayebisi bino Kenya pe lamuki na masolo yango. Ba Kenya pe baye mabe. Donc toza na mama na agence ya danger, oyo kumba na Jaguar ti, nanu mata no Jaguar ti. Oyo ka ngoka na sango. Oyo kasi Mbizi la sexa kuna audit te. Etali oyo ka na sango. Na minute oyo, Mwami Caps Limited ya Mwami Rajabu, tous les Congolais, vous avez besoin kumba kara danger. Agence assure. Mwami Caps. Balobi Jaguar ezali. Ben clair ezali. Audit te. Ezali. Oh hélicoptère ezali. Avion ezali. Ba MVP ezali. Range ezali. On doit okuta là na Mwami Caps. Oh site nini? Oh site nini ko? Congo elengi kofiba bonbon. Grâce Mbizi la sexy. Bato balobaki mingi mpona Grâce. Studio NC. Bato bafingaki mingi mpona Grâce la sexy. Sans kitoko. Mama e, mama ya kotalela sexy. Dimitri Balodore ya kotalela sexy. Ale Django ya kotalela sexy. Héritier Scrame ya komonela sexy. Ye na nga César Mati Clé. Mama ya kotalela sexy. Chéri ya kotalela sexy. Badugu ya kotalela sexy. Martin Kapika. Tracy Pro, la même magique. La famille Mbizi, nos sim sponsor à Makassi. Unité d'élite bomonie. La sexy. Ye moko Serge Kabangu. Attaquez, chéri, Harry. Tu l'as de Luxembourg et idée Congo Elengi. Balisa mwana mokati mbile. Okolema kosaka. Ah, balisa mwana mokati mbile.